Attention pour la banque. Gardez-vous. En place, repos. Musique, garde à vous. Pour le salut. Salut. Pungi anditu suka tata fumalongo fuma dibundu. Batata e bamama kiambote keto aboyi tukolele tutezele fiuti na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Oyo balobi na biso yango nde tokosalela. Ntongo ya lelo toza na Ntsinsani, batata na bamama mpo na majote. Likambo monene toza na yango, toyebi ke fete eza ya ba dirigeants, eza fete ya lingomba. Topesaki likambo wana mpo na botongi ya Yelusalemi. Soki tolobi tozokende Mbanza Ngungu, tosalaki mosala ya monene ya 2011 ba rehabilite mpe programme ezalaki mpo na papa Kimbangu abima na boloko. Bongo be bongo te. Elelo oyo Tono oyo babwakelaki ye na fleuve na Lutendele, ba chaines oyo bakangaka ye na munduki, biloko wana eza koya, faut etelema na Mbanza Ngungu. Ba discours pe ekozala. Mabe to malamu? Tokokende be tokokende te? Ndenge ekangamaka na mbanza ngungu ekofungwama wapi? Esi efungwama mpe efungwami nanu te. Sikoyo toza kosala oyo ezali ke totongi musee, biloko eza na programme fo ya na nkambo. Toyokani eh? Bosepeli mpe bosepeli te? Poso tokokisi nyonso. Ah, Nzambe soki asepeli biso tozwi nini? Donc ntango nyonso tozoloba tosala boye tosala boye, ntina ezali ya mibale ndenge tozotonga Yelusalemi. Ozwi moyen na yo otongi ndako na Yelusalemi, tosengaka chambre ya papa ezala ezala be ezala te oyo deja bapesi biso ba chambre bofongola motema le 12 tozokende octobre bapaya bakoya ebele omoni bandako nyonso totongi ya lingomba bozomona ke cabinet azoluka koleka kuna mpo na kolakisa ete bakonzi minene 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 baza koya. Tomonaki epreuve ntango tofongolaki musee. Mpasi ezalaki mpe ezalaki te, eh, elakisi ke tozosala mabe te mpo na bato batika bandako wana ya lingomba bapaya soki balali bakei nde tozongisaka bino. Toyokani eh? Tofongola motema. Bandako yango totongaka mpo na nani? Moni. Toyoka ba discussion ezalaka mingi mais tozosala bongo mpo ete bato baye balali bazongi na bango, ah esengo nde yango wana. Nga si namona biye biso si tomona mopaya monene ayaki epai ya papa Mfuma Mbanza asali ndako na ye oyo ya moke na chambre konzi wana alalaki kuna aboyaki na ye alobi te papa Tika yo moko papa olala na kati alobi te nga nalali so nayebi ntina biso tokokoka ah! Me ye amonaki mpo na nini arekiperaki na molimo na nzoto na ye libela. Donc yango wana bapaya bayaka bongisela ye place ata na chambre na yo te me kasi alala esili azongi na ye. Toyokani hein? Mpo na lelo tosilisi bongo na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.